Congo News 243 babi mututu landa 43 Congo News mama 243 ba mama basa kotale Congo News 243 Yaya luka yotala yo mona bilengi na Congo News Mama luka yokote yo mona bilengi na Congo News nanga Olingi yota Congo News 243 babi mututu landa 43 Congo News mama 243 ba mama basa kotale Congo News 243 Yaya luka yotala yo mona bilengi na Congo News Mama luka yokote yo mona bilengi na Congo News nanga 243 ba mama basa kotale Congo News 243 Yaya luka yotala yo mona bilengi na Congo News Mama luka yokote yo mona bilengi na Congo News nanga Olingi yotala bilenga Des gros bimeli kitoko. Bien sûr. Papa Zokama. Papa maman Zokama, je me dis non, on va la gaboyer. Ça dans sommeil na chez. Et tout on a goûté zone elle qui a 3 pièces. Il y a bien ma casse. Oh c'est pas la nom. Sou. Mutona solo la inaye. Na saki le lo ko pisa mbongo wana. Ouais voyage. Ah bon zaki. Ko pisa combien? Mutona to kana na pisa lelo. Yona pisa kete. Na bengi wana pisa zelanga ka kutuzali. Na pisa donc obaki na bai 400 300 ba bai na pisa 400 na pisa 400 kaka. OK ça va. Ngana pisa 500 aussi mbata 100 on na maboko tia okoma. Samba. Na omuntu kwa Angelo na ngai nazo ibate na loba nini. Nazandi mpanzi na yo. Merci. Nazo kene Luanda na décevoir yote. Nazo ke Luanda na décevoir yote. La famille zape kuna ba camarades ba connaissance ba zebele kuna na ibike corpus no kuta nango. Malgré batozo monanga o te Christian Boete ngaza aventuriete. Na ibelo na osala. Na kuza reconnaissant. Nazo shima kama solo na oza reconnaissant. Kasi tout ça ndeni kasi ezawa te ananda kuna na mbuku te tobi makanzi na moto ke na distributeur na 7e bien na victoire na bimsaka na pesa 500 oui on prend 500 ça va cherchera par la suivi de la méthode mais la méthode n'est que rien la vie qu'erreur ya mona papa biso papa so na benga kai conscient na benga conscient poani papa moko boyiko azanga ndoki moni papa mususu ana ndoki boboka na ba famille ke entela kufaki koko akufaki mama na kuna belaki biso papa so bela ça va tout jamais mona mutu na famille so bela ya Christian pour mona ke papa zana ndoki te ya Christian papa ko sala ki ndoki pas jumu sala akomi pe na mbongo akeki bangola lokwa baninga tetlo no na biso akozanga pe ki ndoki te pour comme ninga sakana na esprit na biso ninga nyokola biso okam wenga mera kufa kale oncle azo ibisanga ki yo na mona oilongi o na dépito papa na biso na to kufa chalupa tout justement bonga na kokana chalupa ngana kansa chalupa papa bino chalupa te chalupa ela kansa ke papa mona kulu kwa mona Moïse Tumbi mona kulu kwa uzakande kwa jilete tale longi o pese longa portugais. Oui, papa n'a pas raison, papa n'a pas mis Cardozo à Kenda. Na kanda. Mais Moussalo n'a lingi na go salo. Et a choix n'a ngate mais tellement ce qu'on a moins qui est souffrir tôt. Et on a joué mon cop moi au chef na biso papa Patrice ma boko banque. Azalaga. Oui, avec quel argent? Ndimi na sala ki barman na terrasse na ye. Na ki kwiti. O de la gene. Ezaka na mbongo musala dingi na mbongo. Na iba zatika ba gene. Teka bière na terrasse na ye. Po aza papa mo boy asolo la. Les moukousses de jeunesse. Pas ça moukousser. Mais ce que vous me dites, nous avons un bino, Azandoki, à cause à Pinandu. Pour nous, on a vu ma sala. Non, non, on a vu à Tchéballon à l'Ipika. Il y a sa bouteille. Ah, il y a la bosse idée. Ah, ça la bosse. Non, mais. Ah, Capine Daniel qui va y billet. Simone Luawa, à Tonga. Boss babosi ye okamati ye ndeko le mususu aza fédéral donc eza raro mona mutaza boss mais alata ka bien aza pe na mbongo ne ata fédéral alata ka bien donc faut mona za boss na kabindo tel saka ka ye
eza bahotel bafrati barestaurant omoni bisikisaka mbum ena bato mosusu balata na bible Jacob ataki na elamba ozomona kinguna Jacob soki abeti elamba ta biso tolata noko na biso osala batrafic d'influence akolobaki solowa noko azoba makambo ya solo noko yo okanzikala bonga makambo osalaka matanga ya petite sere na ngai mama na bango ntango akufaka oyo banda kulubake ntango mosusu ndoki yei oyo banda kuco iza okantinga na bosa na yo abima noko bima noko omoni na vie enda bima noko omoni na vie balobi na ukatana bunga yo okabile naobanga noko oti nokenda ndaku kotana yo bosa na wa bima bongo la kenda yo Boni papa. Vous allez bien? Tena vanda kina ndaku na vandi na déjeuner kaka tala kaka famille Malos Losanza bino watu bosunga kangana mwa soki na zangi boye soki mwana losala bien te. Ndenge nini Hortense Losanza ko? Epoko manager. Manager na nga privé. Eza bien? Bana nyonso balo sanza tu. Bazana bango bien? Batanya ta nyonse, bajaye ta nyonsi lo sanza. Bana wana basabana mabe. Uyebi bakima. Ça va, nous opéré yo kota. Na moni ba beti prota kota. Papa, bonjour. Ma fille. Papa. Bonne santé. Bien. Eza déjà détika sina moni. Bonjour, no yo kaka ozolo bana. Nazo solo na famille Malos Losanza. Una bango awutaki poto. Mwana oyo lunama matondo oneliko awutaki poto ayaki bazalaki bango na oyo mbaki. Ne mama na bango abenginga nde tozosolola na yawo bino na business. Ça yango ma plein papa. Yo bika yo mpesa biso tozala. Ekuna zawo yule bimiti ezale yo. Ekoka dino Fantin. Fantin. Fanta to Fantin. Fantin. Papa. Ndio ndo pale Papa ne. fille yango ana. Yande. Copine à moi, femme de fer. Tika ya. Yo. Ça yango ma bonne ya ngai. Nini? Bien ya. Nini bimi na ngate? Fatika ko bima mikolo sur chaque semaine na bimi. Lelo na pe matate. Ya na bimaki. Na utika ko kongola mo ba mbongo ndambe tikalaki ya babilo na pesa eba. Ka uvandi mutanyonga bengi yo mama ya kozwa moi quelque chose na na chote. Yo pe matate. Te. Na ndenge to uti ko célébrer makambo ya Sandrine, to lié, to meli, to Ko bimi. Fantin na lubia. Mama, nzote sali yo pasi te. Mama faut Fantin pe na mama. lubia. Siko ye muninga na bino mufutaki fete na ye akomi secrétaire d'État. Papa secrétaire akomi protocole ya ministre na gouvernement ya Gentini Ngobila. Gentini Ngobila Mbaka. Papa ka moko wana. Oye changerenga montre ba. Ah, mutu munene. Ako mutu munene. Do biso bakamarani ne. Tu bongi. Mais bobogi montre oyo ba pili Cécilie. Papa montre bilo pamba. Bilo pamba. La mingi to mona do makambo nyonso ezo changer. Ma copine na biso pe to changer. Biso pe to changer. Bino si mo changer pour ye de kola bongo de kaki ajuba ba numéro ya montre lo ngola ba bina mingi soka ko tsa pili nini ni sala te.
Moi, on a ça, na kati ya protocole ya ministère ya Jardin Gobela. Mon père est yende. Papa, chance et sourire et pas muninga. Kotanga ezabie. Kotanga ezabie tanga pati. Kotanga ezabie. Si misé na tangi saye, si misé. Na tangi saye. Oyebi si misé bazala age mwana joro ba bel kité. Si misé, on a baluka. Pour jamais mutu lokola ye mukolo ko. Olobaka makambo olokati. Asala le côté la mutu. Olobaka makambo olokati. Comment ça? Après tout simisé, aya na biso. Allo baka makambo olokati. Eza te ke lokwa ya simisé. Wana kana loka simisé. Baloka. Ndozana, omepende toza me biso to abaleki. Lelo ata to ana mbongo ndete otonga soki yana biso aza modèle wana biso. Congo News 243 babi mututu landa 43 Congo News mama 243 ba mama basakotale Congo News 243 Yaya luka yotala yo mona bilengi na Congo News Mama luka yokote yo mona bilengi na Congo News nanga Olingi yotala bilengi par rapport à la qui n'a pas de canal dans notre famille. Et donc, ça défend la banda. T'as banina. T'as des bacons. T'as nos bisous des akaka. Moi, c'est Zakari Mangala. Depuis ma campagne à Sala. Depuis ma campagne à Sala, on a fait. Dans une idée, on a mis famille. Famille, on a quoi? Congo News mama 243 ba mama basakotale Congo News 243 Yaya luka yotala yo mona bilengi na Congo News Mama luka yokote yo mona bilengi na Congo News nanga Olingi yotala bilenga. Maman, c'est une bonne nouvelle. Et là, on luka kala vraiment lion. Bien sûr. Et yes, je voudrais vous passer un passi à yon papa. Mais nous avons un courage au lobby soit papa té. Et on a bien le coup na oui. À propos ya maman babando déranger na bangai. Mais depuis le jour où na papa vous vendre ça kingai na miso ojana bolobela ngai.
c'est comme si bomotivaki nga lisusu yango epousse nga mpe nasala choix nde sikoyo nazala moto tozalaka na ye kuta naza kuna intention ya awa yango wana je me suis dit na banda na koyebisa yo après yo oinformer papa mobali na yo ti oyebisa ye. Là je suis fière de toi ma fille, tu vois. Maman moi bilo on dit na prendre yango wana te hein papa nga pe mémé akobala français ben poli mémé tu vois hein bon on dit la sécurité yaya hein mais tu vois tant on que non moi na moi si azalaka secret na maman si je vois na ko bana bando tunu a soko yebisa nga kasi papa bila ninga bengo libanda deva kucha na bando tunu yaya maman pe kalma mobali na te moi quand même mobali na ndeni mobali ndeni tozande na posa na yo obala hein OK des avant aux alpes le kolanga obota pe pe ba koko et je suis fière de toi ayet non ene bomoni bomoni maman OK azandeni maman anika biasa kana baguna na ba critère na ndo lingelana oyo on dirait mtu azibisanga c'est décision à ça na parlement te yasala na mati azanika mtu normal bo anika bien maman osepela na ekaka que maman c'est bon que c'est bonheur à moi non ça bien vraiment maman osepela na ye maman. OK de toute façon papa ye ngamo na ibindi na expliquer papa ndenge na kolamba ngo je suis donc là c'est que papa a de la fierne hein. Merci beaucoup. Tu préparer jour toute fois na benga bino o to yanga na yo mona. Wana ko sa papa bino surprise. En fait cher, j'ai pas vraiment trop de commentaires à faire mais vous êtes important pour comprendre les pourquoi on a approché que ce n'est pas pour s'amuser ou faire n'importe quoi non. Je me suis dit au moins que je t'amène chez moi, là où moi je vis, là où j'habite, là où toute ma vie se repose après les boulots. Je suis ici. Approche, viens un peu, viens t'asseoir ici. La zone avant tout sur là, vraiment le sérieux. Hein? Viens. Maintenant, après ça, tout sur là, le sérieux avec toi. Apparemment, après les analyses que j'ai essayé d'effectuer, je m'approchais qui. C'est comme si tu me voyais comme un aventurier, quelqu'un de pas trop sérieux. Mais il y a qui dans cas juste apparence. Je veux au moins que vous avez la chair pour nous, chair. Non, chair, il y a combo noté, mais chair pour nous. Tu vois? On a comprendre bien que vous avez un pouce au balangaï. Sans hésiter, je peux encore dire oui. Tu vois, c'est chez moi. Bien que je sois encore locataire, mais c'est chez moi. Alors, juste si on a abîmé comme ça, on va faire la vite. Et à mon retour, on a côté, peut-être dans l'ambité, j'ai fait peut-être 2 jours, 3 jours dans l'été, dans le restaurant, tout ça là. C'est pourquoi je me suis dit, je dois au moins avoir quelqu'un à mon côté, une personne qui va commencer à m'aider. Voilà, Dieu est grand. Cher, j'ai pas besoin d'épouser n'importe qui, ou bien n'importe quelle femme, non. Mais la femme, c'est-à-dire celui qui a un F majuscule, la maturité, la confiance et l'attitude, être une femme, c'est celle-là que je veux maintenant. En te voyant comme ça, je suis sûr et convaincu que tu as rempli toutes les conditions possibles. Oui, je suis persuadé pour ça. Mais il y a un mbangu, il y a un mbangu makasi. Non, to koki bon. To yeba na pena no yo yeba nganga pena yeba yo mbangu bon kabu na ndeka to kutani ka mbala moko donc dans la mono moi donc. Écoute, relaxe-toi d'abord, relaxe-toi. Si on a quitté fanda bien. OK. Cher. Je dis ce n'est pas en un jour qu'on peut construire tout un immeuble.
même des 4 ou 3 niveaux, même à un niveau, c'est pas un jour. Mais ce qui est important, c'est avoir confiance d'abord à la personne qu'on aime et qu'on veut. Tu vois? Avant de parler amour, on doit parler d'abord amitié. Je sais. Ok? Mais expliquez-moi, parce que vous papa na kosolola na yo, na koyebisa yo tout ça bola bola kambo esengo. Ouais, on est pressé trop, papa. Mais oui. Qui c'est surprise, mon ça n'est pas incroyable, mais c'est vrai. Alors oui, Azo s'est préparé, Bazo on a fiancé. Bazo on a fiancé. Ouh. C'est Kazala Kanaye déjà. Abi abando banga na India, abando talandi, abando mekame, à moins que non. Ça va maintenant. Ça va maintenant. Oh. Oui. Quelle surprise. Mais oui, Abi joue on le blague na mesa Uchani, c'est là qui est bien té. Donc on motive Kende à Kenda qui a raisonné. Abi non, il fallait non honorer papa. J'espère que ça les choix bien. Abi oui, ça. Faut bien te connaître les mbalité. Abi to c'est pas ni makasa ça bien. Il m'a montré son choix. Ah, exactement comme ça mbalo alinga ya exploiter ne mwana na biso. Pour moi na ça na nyonso. Azana place ya fandaka, azana sala kana ye et puis asala ba voyage n'est pas mapamba, aza bien na ndako na ye. Yete mbala oya kozo abana suko exploiter mwana na biso non. Mais non, il m'a pas bandolo comme mbali oyo do alinga pour ma bien té. Ah mais kaza la te que non mobali aye abali ko exploiter biloko na ye o te bona boye mibalo basalaka azana mwasi ne côté musu maya ko lala kaka. Non. Na ndimite ke tsana na kosa biloko wana tsana na mtatangati. Ah c'est ça mais. Ça na yedi. Mais awoya mkoni na ye mona. Afa ba na mbali na mona to so. Abi akobenga oti. Akobenga. Ah pourquoi ça ça yebisio? C'est pas un problème. Yo za maman na ye tango yebisio o pesinga nouvelle. Donc c'est que quand même na kosepela. Ngam mo pena vivre na mona mobali yango avant makambo sala mato solo là. Pour le libérer comment complicité. Oui. Côté à mobali. Côté ya mwasi bakoma koyokana bayebi ke po mariage ele kamala photo solo l'ensemble po na iloko na so libala na so ele kamala biso pe kozala bongo côté mobali côté biso mona mwasi to ko solo la po likambo ke le malam tant invité ba yaba mona différence te ya de lui poser trop dire te hein dire en quoi ya de lui osera trop dire nani faut limbisa ya on a tout nani par exemple na facture na mbongo dot bien na nini na ba condition na mambonga de diminuer MP non ngai na yebi ba passe ba difficulté de la mama libala na balisa bana ebele ya famille ngai responsable na yebi ko sala boy ko sabo tala ngana faciliter mabale ebele ya donner na to aider pe mobali azani mbonga malunga te meto aider kaka bali pe makambe sili na biso pe to ko faciliter mobali azala ndenge azala ndenge to ko faciliter mobali po azwa mwana biso bafana ndako mo baba na ko bota neti on a besoin ba koko c'est ça le problème non siko ngana ozala dire na nini na Arlette qui laisse makambo sala ki yo mona ki zaki bi mais j'ai ça ma casse voilà et tout ça la facture simple ta goudle mso na ba ko pesa no pe le côté yo ndolo da mbongo ko pesa oyebi ata yo kanga ata to simbongo lelo ba mo lo bakaka proverbe ngolo balamba ki kana mai na yona yango te bolo baka bongo elingo ba ke mbongo libala na tatozo yango to la mila yango to sala pe fetika bon ce qu'on a on lia combien par ceci na symbole je peux avoir même $100 dans la poche mais le reste attends aux 500 600 700 pour tout ça non ba c'est ça le problème tu vois alors nakolingate vraiment aux ala timide pas hein écoute non écoute je ne veux pas moi que tu sois timide ok cher je ne veux pas moi que tu sois timide quand ouvre tes mains sois avec moi relax mais je suis là non cher peut-être si tu comprends pas regarde-moi en face regarde-moi donc tu vois mes yeux c'est vraiment les yeux remplis d'amour. Dans les jours où je te vis, je t'ai approché, tu es dans la moula neti. Pour moi, c'était un début pour moi. Mais je t'assure, sois à l'aise, ok? Non, à l'aise, mais moi qui dans la moula neti que you pendant des oui ndimbang. Non. Ndimbang makas. Toi, moi qui m'a embang, tu sais quel objectif faisait. Moi, j'ai l'objectif. Peut-être nous on dit mon appel n'a pas trop bon. Mais yo ebinga non te ngapi na ebi non te. Ce n'est pas un problème. Mais tout on temps, tout est bana pour
Non, cher Yoka, c'est facile. Non, oui, n'est-ce que ça facile, mais on dit que ça mutaboli. Mais bien sûr, on aime. Oui, on mutaboli ngoma kasi. Mais ça on peut m'abêter, mais pour nanga vraiment, il faut toyer bana to monana parce que na moi nanga yoza na responsable, yoza no nanda kuna yo, donc au sala kana yo, j'espère que vous salarié parce que so ozaki na possibilité te au foot anda côté. Mais tout à l'ananan. À moi 2 ans, moi 3 ans, c'est bon pour. On a peine à en après. C'était. Cher. Peut-être que vous êtes responsable de ça, que vous en peut-être parce que je suis locataire ou bien dans d'autres foot, vous êtes responsabilité. Mais la plus grande responsabilité d'un homme, c'est avoir une femme à son côté. C'est ça. Mais la boïté, mais tu sais, moi, pressé boïté. Non, je ne suis pas pressé. Papa est là. Dis-moi d'abord, papa est là. Oui, papa a zali, maman a pas zali. Papa a ngantakala, maman a ngai, maman mignonne. Bah on est tout bazar en bango. Na peine grande sœur ngai. Et tu as dit que tu es quantième de la famille. Moi je suis deuxième de la famille. Ok. Mais tu es la grande sœur et la grande sœur. Une grande sœur. La grande sœur est là. Elle est déjà chez. Elle est déjà chez lui hein. Bon. Ok. Et toi puis un garçon bien une fille encore. Congo News 243 babi mututu landa 43 Congo News mama 243 ba mama basakotale Congo News 243 yaya luka yotala yo mona bilengi na Congo News mama luka yokote yo mona bilengi na Congo News nanga olingi yotala olinga raté koyoka message na pourquoi na ndenge mabete yangi na kobima mais ça rappelle bien te papa na koyoka lo bana ongi na kobima na koyoka ndenge mabete mwana ba msusu azokanisa yo kusenga yembo na kosenga mbongo te na kosenga mbongo te na oboya makama lupango na ote nzambe patika bana na ete na ndenge tozalaka na Kinshasa na kozalaka na sœur na ngai Elodie Sako bientôt maman na Christelo Elodie Sako a raisonné na quelque chose atindela na mbongo moko abi na Christian sokomi tata mobimba grand garçon abi na ngoko vanda boyete atindela quelque chose na boye kolia mbongo wana na laksaki copine na ngai Sandra Yaka Sandra pe de quoi salaka a autobaxela quelque chose kese ulakisa na Sandra ulakisa ta maman nazo komana nte ah maman Alexandre a biloko za déjà na mwana lokolo sobota Christivi habité Christivi azape na besoin de quoi à côté classe pour accélérer rentrée scolaire te mbongo wana na futi ndambo ya ma classe ko classe comme na ngofele na futi na someka Christivi mina ba la momoni yango mikolo sombité nga mona sombi ba cette fois nga mona somba na sombele ba catch na bilo ya classe na zumbongo wana na sola na camarade na ngai bazala na frontière na dina kende Luanda o bato benga na Luanda na kende Luanda na biti na isa papa tant so mona lobi na tonga la monki on a sauté donc Luanda nga c'est to kende vendredi mais babi nga to kende lobby na tonga to kela la biso ensemble pour tout long tonga to bisti lufu na lufu to koti bon na isa nga sama mbali funa bunda nzamba sali na nini kaka bino mo buzo beta lisolo ake na Luanda loko itikala te Angola ndenge zalaka kala itikala bongo te Kristo ko luka tansela tata Lumbasi ata mo loko no swatu fongole ya bandi kuteka kaka Angola papa wana ukeka ka puvanda ka lukuma Angola te zanini bénéfice nini ça maman bato sovana na Angola zonga pe Kinshasa te ekufa parce que komate mboko komate oyiba réalité le ka kuna te ngapi nazo kene na yiba na vivre ba réalité za kuna na Luanda hein nazo kene lelo apoko tozo kene na bango maman fona koma na sama mbali na kova na boyete na sisi betide na nganyo soto hein ambu sali zo mona na te kuna na kopi nozo na okuta na sali maman ngaza mama mbali na tiki papa na mama na yiba papa na bakoli ngala bunda odala ngaza kwa voyo wana ta résoudre lo ta résoudre rap odala kasi yo pende ngo odala capable ya kubeka ngine ngena fanya wa na komi déjà na komi kobanga na je suis na komi na insécurité
Loko na mwana bimisi makanisi akende ne soki mboka ndako kende soki na Angola wana soki eshika kokende ese mabete po akende na ye mpo na boite mwana soki afanya ndenge na moni kaka makambo ngo ndenge ekomi soki mwana afani basingi luka mabengi na lali na kufi po yateka ah papa non papa po na passer ma bebo yo ça boza ba boti na nga parents na ngai ngala ko sabino mabete pour la bien matériel on a idée ni yo comment papa le poso le pango Christian sana makambo wana te so Christian azalaka na makambo wana to akanisa mabe mpona yo alinga luka na ndenge na ye ta nsima nzela akende iloko nini etindi epo atali kozanga azwi na ye te oyo avandisaki oteka lupango no uboyi mbala mosusu oyo ovandisi na ndako wana oyo ozopesa confiance wana nakopesa confiance te nasoli na antindolo mokonzi ya bandoki na selembao mpo na mwana oyo atinforme nango te oza informe te kasi yango na toboyi te wana eza makambo biso tokoki kotikala biso misato nde tokotikala na mwana wa mwasi tovandi tulobeli Christian avandisi biso mpo azokende vomi okama tupesa ta chance ke ndenge uzokende kende malamu erikanisi no so okomi kuna kobala nanu te mpo kobala so kobali mwasi akangaka luka mbongo mpo osala nini ubongisa ata lupango otiki utongi ata ndako obakisi mosusu mpo eza lobi ya bana na bino bon yo ozokama tozokundola makambo ya oyo ya misika aza na kati ya ndako naza mokristo na retire parole Christian naza papa ngi moto na boti yo benediction na yo malédiction na yo eza na motu na ngi me na momo na koloba benediction pesa maboko ya sulu mwende ezalaka te emi bokulaka njoli bakulaka mongo loni ame bone ekami alanga kene yoso alanga kene emi mpala lio ilane yini mongo akulaka losangaki ikoke lokende mwana kende liboso kojonga simaki chililicho don kavakes masikivake sengu ya kuvanja kaka nani kuleza ite ufandi kaka lufuna benga yeye na yuna benga ya majwa majwa noko ezo kumela bonde noko bonjour bonjour na bimaki tongo makasi cha pesa biloko ngo ya biloko no aba lambite oncle nalambite ulambite nalambite utikaki mbongo te tofanda ekabo mais nzungo na monu ya fufu wana ba izana ba fufu wana asombeka sako mafufu yango na lamba yango toliaki sako moko fufu sako moko ndambo sako moko ya fufu loko leza sako moko okokulungula pe ndambu te ngai pe kolunda kupena lia ezaka sako moko tomsoko tosomba na babala oncle zeka muke oncle toleka la mwana nyoka mabe abuswayo ata kutuye prophète konde aza kuluba ngombe pe ngombolo tuzala na bango ilongo meno bibuza bangombolo vraiment bi buza bangombolo mais wana eza ye passer ye prophète konde ngai na prophète te naza yete nga ngombe na kufa na mukisika mukuna ngombolo te buza bando ndima kuzando yo pe ndima ke te nga naza mari de nuit ndima nga tension yo kumatanga ndima ke naza mari de nuit na ndimi na mari de nuit yo ndima ke nga naza ndoki na lia mama na ngai na lubi na yo ndima tension kumatanga no nga za ndoki te no ndima ndeni nga ndo mama bela eta mulai yumo poza na lobia o ndima te ke yo za ngombolo mais nakulakisa bino nga folo ndako nakulakisa bino noko nakulakisa bino nga ikolo ndako nakulakisa bino no ibonyo sura kona sako moko fufu d'avance bilamba bizao nazoke nuteka bilamba na yo noko bilamba ngo eza ta malonga te nakuteka bilamba na yo o azala nango oncle olingi kulia lukula quartier kulukuluka te pourquoi maintenant qu'est-ce que moi j'ai bénéficié vous avez là kulia na bino nga pe soki na zui bokuzo bukulie biloko lukula soki nzambe na ngai bambombo fo mulonga na ndako ngabo funa nga na lambi na biso ke sokola nzungu wana tobomba mbala moko tobongisa ngo me ozokingela ni ye wana ndia sabi na balabala erotika te mutuka bola pe misala nga na lambi osokoli nzungu bango ozongisa ngo wana olinga ka okei makele na ndako bopwani ata yo moko comme chef. Merci. Mais ça pas la binouté.
Merci. Bolungwa. Yana. Bukaina suku. Bukaina chambre. Na chambre. Bangombolo. Bala et Fantomas. Yagola et Pirate. Junior Yengo. Kunanga yeyo e palmi. Shwananga yeyo. Aïbsé déjà, Aïbsé nga maman Soleil nanga déjà passé seulement à l'acte. Donc ça la kaka o ndingi boyeli, ndingi nazomona na yebite soki ye ou bien yete pour maman Aïbsé nga déjà bokoya. Papa fiancé nanga na Aïbsé bino yeyo. Et on a une l'accès bino. Merci. Namoni. Mais nga na lati vie claire. Mais monsieur Toboka toni. Limbisa papa bamoyi na poussière côté ngai tana zoyi moto. On a la manette. Oui, papa namoni t'appelles comment? Christian Petit. Christian Petit Longa. Ah, Christian Petit Longa. Merci beaucoup. Oh, moi c'est dans la. Enchanté maman. Merci papa. Oya botelio mwana kitoko yo wana Sandrine puis naza suna uchana Cher et puis nakanisi mwana nga mwasi kitoko place kokakoleza te do ba capacité nyonso ba qualité nyonso basi bazaka nango yaza nango. Et puis, monsieur, qu'est-ce que tu fais dans la vie? Pour le moment, je ne fais rien. Naza na Kopa Moussala. Nous avons voyagé dans Luanda. Naza na grande salle na Yana Psat Bosso. Mabea Yamba. Naza na Luanda. Aya Kishasa parce qu'il y a ateka biloko na lufa za ateka za commerçante. Mabea na été à Solena boss mo kaza na Luanda. On a la petite t-shirt lié à la compagnie de sécurité. De sécurité. Océano Force. Bob Toto. Bob Aïsingaï, de soleil bien téléphone à Minangate, sur le transport, n'a comme Luanda dans travail d'entreprise. Et on moni na sur temps à Ibsinga n'habiter, on a pu nous préparer, n'a qu'une Luanda pour ça là l'entreprise Bob Océano Force. Makasi ha ikayo ko bonga na ibani neza makasi na mikiki uteka iza makasi ngana ko mela meza makasi to kana ko yindo yogi za makasi mengati ta omuni ngani na zabwe ko tata biso célébrité au azong singe école gratuit premier jour kana ki école na kingeli madame le suis déjà na kingeli madame Clarisse kasi balobi école eza gratuit kasi nyonso nako kingela po fe yo na age classe ni okota sika blo mso beta nga sko fanto ba nona biso wa tsablo beta nga wana ya papa je comprends marambo te azara zo kola te tse pela mandefu na mbango zo comprendre ka marambo o ya bome boma sunde ya bome te eza diesel to fi mbandaka papa mbandaka o mdaki na ngona Nelvis eza diesel to Fox Africa vina nga Nelvis mwana kitambo na ebiete Omudiambo, eza diamba mo Android. Diamba Android. Na bien masana, on peut comprendre. Je suis ba gondo comme na ngwazo comprendre bolongange to ni non papa. Omoni bino ne bo comprendre ate. Flamand, tant flamand zalaka awa, flamand kenda mutu moko tatikala a raisonner flamand. Menga tata biso tango akufite mais nani nga kufa pona tika na lupango. Tata biso abina nga na za héritier. Na remplacer ba flamand. Botika marambo wana vie na bino ya liboso za wana. Yo tsela héritier yo nani? Yo héritier. Vempeta za wana mtu soki lo père azate mtu asima makambuye wana. Siwe mo bayo. Siko yumune yo sana. Iyo ko kabula famille. Ngo famille ni wana grand frère na yo wana kabula famille ndenge wana famille. Ngamo ko na za héritier famille. Et pas na biso ngai. Mpeti elo te. Yo mte sara te héritier famille, mte sara te. Bo do yo ndize ipo ibaki mtu ngi sara te. Yo mte sara te. Bonga na mtu le sara te. Siko vena ngapwani. Ovena ngapwani. Bo vena ngapwani. Babi mtu alanda liboma zanani. Liboma. Ah, siku ile ninga pwani. Do yumu yiba ni makambo saka te ngata zo na zo mela diamba mais fidèle na Bible parce que Bible lobi yango Bible lobi na lobi na nini
Nanini, yo makambo ntindo la bengala kyo ya. Papa Christian, kokena o Luanda. Okena mwasi na yo, osilisi makambo na mwasi na yo, na biso ba parents après okena o Luanda, ou bien comment? Bon, nazo kende parce que ils a comme musala. Na ki etala musala ngo ezandenge nini après soki na mona makambo bien. Na ko bengisa ye ngamona ebini na musala. Donc avant oyawa, osala musala te. C'est la salade. Musala raté. Na si c'est étude surtout. Mais ça c'est grave. Monsieur Christian. Moi avec ma fille je ne badine jamais. Hein? Sauf si tu aurais des coups. Yo ça na fiancé moi na ozo lingaye, mais ça la raté donc je ne pense pas que tu as une maison. Ça se voit que vous appelez en côté, c'est clair. Bon, pour le moment, ça n'a pas parent. Oh, mais ça c'est grave. Pas maman. Ozo me manga mutu. Oh, il peut paraître un peu sérieux, mais il n'a pas une maison, il ne travaille pas. Azo qui est loin de Copa Moussala, mais c'est quoi ça? C'est pas possible, mais c'est Christian. Olingi ko profiter na ba bien moi nanga monsieur loin de là papa fais gaffe na quand ça va demande par-ci par-là na ebiki na ndo travailler na beta coup de main na lufu pas ma bibi si makana na hôtel na ye na lufu wana mais na lobby ma bibi après ça na place de travail oui mais na moni ici invité mais na lobby boy avant s'engager na mona moi si obi ma papa ba parents na ye oui, évitez que tout le monde soit là, moi, si moi, si pas capable de retourner, yo zo linganga, monsieur. Tout ça, la foyer, yo, tout le monde a bana, na balabala, banana na foulou. Faut zanandaku, il faut ça là, comme ça qu'on soit engagement na yo, parce que moi, na soit qu'elle nandaku na yo, à coup fan zalate, à rola na mbé, tu rola la place pour yamba biso parents. Mais toi, tu ne travailles pas, tu n'as pas une maison, mais tout ça, ça c'est grave ça, hein, monsieur? Oh là là. Mais non, parce que Bari Mabé, mais ce n'est pas bon, dit. Allez, hop. Azala na bango tope, azala bango. Donc avakis, mansikivaki, kive name ope. Dali na cause c'est le projet. Yango na habité moi noyo avant ni sangi noto vana sur na biso. Na habité tango avani abenga kyo lobano ke ya tova na biso mbali kwa shola na biso ashaki ndenge nini ndenge mona ki lo lenge mona ki ashaki ndenge nini azala ndenge nini azaka ndenge azala alobi na nga mama nazana posa na bino na papa bufanda na solo na bino yango moni nga na benga kyo ngabi yaka tu yoka yaza mutu diboma za mutu kizenga za mutu na kate kaki makamuni nga na yo to solo jamais iloko nini apasi oyo Zara penja lobi tata mama na sura na bino oni na malunga biso to koyamba lelo aza mutu ninga tambula lewe penzamba ko kusunga yepe mba msusu akuta na kopa msala alibitika na soliciter na yenza mbaye bakali shusu papa buyu kaina mti buju pas changer kati yo kasi ndinga zana ko changer te mai get mu pupu akose yaki bobo yete buyu kaina mti makamuni ya tuboya yo sundi maka ba manto ba vala na yere oye usokole nga chemise wana yana sokola te taka yana landa madame maman papa nga nangi na posa swana bino nangi na posa na swana bino yango moni na la musi mama na bino te mama yuza mama obotinga uza mama obotinga tant mususu pe ozaka na posa na ngai ninga azaka na posa na bino ulobaki na nga bongo tu ulobi papa mama lamuka benga papa mosala nini tusolula ulobi teke nga nazala tika kudetaye makambo mosusu nga nayebi te loba oyoli lobi ozoloba yango direct ozoyebisa ngai akasi bino boza baboti ngai manga azaka na susi na bino makasi me bino bokomprena yanga te nazaka na susi na bino makasi junior mavungu aba junior mutu na ntongo na blazima mavuzi voilà te baza famille ko kasi baza famille ezali nakomaki na kaye mama amoni ata ntango mosusu bino nakomaki na kaye te papa omoni ntango mosusu bino babenganga mutu bien te mais tichiere azopesa mama igeti mopupu anglais nga baki na bazwa anglais te nga kokoma papa éponge likolo ya mai papa
Maman, bolandanga bien. Congo News 243 babi mututu landa. 243 Congo News mama. 243 ba mama basa kotale. Congo News 243. Yaya luka yotala yo mona bilengi na Congo News. Mama luka yokote yo mona bilengi na Congo News nanga. Olingi yotala bile. Congo News 243 babi mututu landa. 243 Congo News mama. 243 ba mama basa kotale. Congo News 243. Yaya luka yotala yo mona bilengi na Congo News. Mama luka yokote yo mona bilengi na Congo News nanga. Olingi yotala. Congo News 243 babi mututu landa. 243 Congo News mama. 243 ba mama basa kotale. Congo News 243. Yaya luka yotala yo mona bilengi na Congo News. Mama luka yokote yo mona bilengi na Congo News nanga. Olingi yotala bilengi.